bande kuna biso ya ba internet oyo ya ba chaîne na biso ya ba YouTube oyo naza kusenga bino pardon ezaka ba émission moko ya bêtise ba émission moko ya ba rankine bande kuna ngai bambote na bino isika nyonso oyo nuza kulwanda ngai bambote na bino nyonso tout na monde entier bambote na bino bipai bozeli ba bonjour anye ba bonsoir na yebite na ba hero yo nyinyi nuzana ngo nuzaka bambote na bino mbote mingi lisusu yepai ya Mamugege mwasi ya papa Felina Toronto Mamugege na pesi yo bambote siko zali na tatu Felina Toronto bambote na bino ya ngwana na pesi mbote na fondation Mamu Chantal Mbulu fondation Mamu Chantal Mbulu Mamu Vanda Mamu oyo asunga kaba oyo bazangi bambote na yo ya ngwana bande kona ngai tariki tusolo na bino mwa muke tusolo mwa muke na ba réalité na biso ya ba Congolais oyo bazali banda mboka na ba Congolais na biso oyo bazana Kinshasa na RDC mobile bande ko mwa muke na za kuringa na loba bande ko na biso ya ba internet oyo ya ba chaîne na biso ya ba YouTube oyo naza kusenga bino pardon nasenga bino pardon nanu yebite pour nyini nasenga bino pardon nasenga bino pardon na ba image oyo tuza kuteka di bana mboka image na biso ya mboka na biso RDC ba image oyo tuza kuchinda ngo di banda mboka na ndenge ya mabe jamais tukutinda image oyo ya bien uzana gombe mutu aza quelque part siko oyo kukusele ya bien ou filmer uzo ango tinda kwa te banda mboka te bande kuna ngai ya ba journaliste ya internet tukumbi kulakisa kaka ba image oyo eza ya mabe ba image oyo ya mabe na sens nini c'est-à-dire eza na sens kaka ke tulingi ku filmer makambo abitumba tulingi tu filmer makambo soki bato baza kuswana tulingi tu filmer kaka makambo ya bakuluna o babotoleki o bayibaki o babomaki o bakangaki eloko oyo bato na biso ya internet tulakisa kaka négatif ya Congo na biso RDC bandeko naza kusenga yo esiko ozali changer comportement makambo aza ebele ya kolobela ba changement de mentalité mutu ndenge nini ya comprendre RDC mboka na ye iza kutambula ndenge nini eloko nini akuku ya nango comme idée ya bien makambo wana na yebite ba émission wana ezangi bino ezaka ba émission moko ya bêtise ba émission moko ya ba rankine yango oyo tuza kusalaka tuchindaka mingi kaka na ba chaîne na biso bandeko oyo ya biso ya poto batalaka ti mboka nyinyi oyo ezangi kuluna mboka nyonso tu ezangi kuluna mboka nyinyi Mamugege esika za kulwanda ngai na Mamu Chantal Mbulu fondation mboka nyinyi oyo ezangi kuluna na bapoto wana ndenge nuvanji wana na bafenfo eza pe na bakuluna nuvanda ka pe nuyoki kuna la police bagazi ebetami kuna masasi o babomaki mutu o bakoteleki mutu meji bamususu balolaka kutu na bakurande pe soki alingi alwalo akangi abomi moto mpona nini aza kobanga miyibi me na bapoto wana ezali na bapoto wana bipai mpe ya selite ezali oyo ya bafulu mabulu mpe na banzela na ezali me jamais tomonaka bato ya poto basali émission quelque part oyo ya mabe mpo batindela biso non yo so omoni mundele asali émission azokolakisa mabe na bango bambulu mpe ebetaka na bapoto wana maye tongi esali mpe baskandale medi yo so omona yango bazokobetela yango sete baémission eza na poto wana ese basali abetela yango sete lokola biso awa mbula ebeta maye tondi biwana
oh nous tele biso di kamboy to sala boy to lo embi makambo wana tuza kubimisa image ya mabe ya RDC na biso di banda tuza kubimisa ngo ya mabe ya ngoma ndoko na biso mususu ba kongole ba bota mi di banda so ka za komona makambo andengo wana mwaya ya lisusu atana kongo ezati misusu bakenda na bapoto wana bakenda kutanga tulasi misusu bakoma na bambongo na bangwevele mais po baya kotunga na kati ya mboka baza kubanga pona nini ba image oyo ya mabe uza kulwakisa bato Jonas Tito wamao Jonas aza kulwanda ngai makambo na sokolo bana yebite soki na kosi bande ko ya ba internet tuchika biloko wana oh matanga oh bitumbe seleki boye ba seleki boye ba polémique ezanga china ji ce n'est pas normal ce que chaîne na yo zo kudinga ba s'abonner na chaîne na yo ubyo zala na bato il faut que ka utara biloko ya mabe ce que ba oyo biso tukuzala na ba chaîne tulubela ka makambo mabe te mutu moya s'abonner na site ezate Jean-Paul Kashama mwala ba zo kulwa dangai na yebite Mado Madeleine Moulanga moi chapembe makambo na zokulu beza ya wanyu bilukuta bande ko na biso tuchike logo wana tulinga mboka na biso linga mboka na yo uza kongole atoke kuno seli 20 ans di ukukoma français te suki ndenge nyini non uza kongole eloko msusu naza kuyebisa bande ko na biso uyi baza na poto uza kulwandanga nde muza wana ya Roger le combattant makelela Congo aza kulwanda ngai okenda na poto usali 30 35 na poto wana depo kenda de kuna ngai na chinsansa ata toilette utunga te ata mabelo ya pamboi usomba te yo kaka na poto c'est bon poto eza bien nizana ba avantage ebele oyo basi basalela bino mais caché za lol te ba avantage wana basalela bino pe pose le bien il faut luka ubi makana tomo ndenge bitusuluka na ba misusu na 4 heures chaque ndaki akikusala musala ya 3 heures du temps azoni avanji na ndako 1 heure du temps ye wana siminzela litsusu akei tawanyi yawana siminzela si c'est-à-dire na journée mubimba aza kusala musala peut-être 4 places pour vivre bien pour avoir moi quelque chose atindre biso lokola bakadia mbujoyo atindre le mois code c'est-à-dire il faut travailler mais il faut travailler c'est bon tant on a makasi wana yango za kusala mais kimukolo yo kulwemba usala nini usala susu musala wana te yango wana tango za kusala musala wana ji raisonner pas na bino kulwanda oyo vaza za pembeni na yo te aza ku distraire yo ni uza ku dia hamburger de très bien uza ku mele milk c'est bon maki ofele biloko ako dia ofele c'est bon tawanyi uza ku dia ngopo tango za na makasi moma oyo kulemba nde kuna ngai ukomi mubange makasi wana ezate na chinsansa na RDC usomba te lupango te papa kusufrir ukusufrir na yebi shuyonde mais je lo vanji oza kuno oza kuluka oyawo utoninda kuno yo usali ba affaire na yo uzongi kuno chaque fin du mois baza kuchindela ka yo mbongo na compte na yo umonyi te mukolo kulwemba usale nyinyi nazala na eloko na ngai zaka na mboka na ngai yango tindela ka mboka omote uza sauver tawanyi préparer ki mubange na yo uku préparer ngo na poto te po za mboka ya bato préparer yango ya na mboka na yo ato vanda ka wote tonga zala ku chaba locataire chaque fin de mois baza kuchindela ka yo mbongo obonyi te que c'est avantage yo pe kende ki kuna ukende ki po utanga tango utange mayele wana ozwi na développement ya mboka ya bato ndengo yebele mais ti yaka na mboka na yo
bimiso bayele na yowa RDC bazambe zebele bazambe zebele ba place oyo zebele ukukucha ferme na yo ukukucha bilanga na yo meji yebela tangu zana makasi tawanyi mbongo yo zana wana ya kutunga ngona kachamboka na yo mena ku comprendre te nukukutela ngai na sima na ngai pende nuza kumona wana ezana mapangu mususu ya ba Nigerien ezelia biso ba Congolais tuza kubanga kutunga na kachamboka na biso kasi bapai baza kuya kutunga na mboka na biso ona kumona te omuna ndo kwana ya immeuble wana o Nigerien moko boy okenda kutala okuna o Gabonais moko boy okenda kutala okuna o soki ngani wana boy aza kutonga na RDC aza kubenga pe bande kuna ye nuya tinsanso yiza na liberté moni pe bavanji baza 15 na 15 wana akoti muni baninga na ba faire ale kuna lobi kuna akomi patron biso to komo kende o patron mais jibile me ko ngole siko biso kutonga na mboka na bido te pona nyingi naza kuyeba te soki tuza kobanga nini tawanyi na yebisi yo raisonner tango yo oza na makasi luka moye uya kutonga ta quelque chose awa na ndako na mabele na yo tulongola oyo ezalaka ke munyenga aza kolinga ya kosala makambo ya bien na Congo yo vanji wana uza kuyebisi uza kuyoka te mikolo oyo baza kokanga bato uza koyoka te o na victoire mikolo miyibi uza koyoka te o kuna babomaki to tika ba image oyo ya mabe wana mutu aza kulinga ya na mboka na ye encourager ye mamugege ye wana mwasi ya Papa Feli na Toronto bana na bango bana oyo babotami kutu na Congo nano bakomi na Congo te kasi bana wana basiba yo kanyi na banyinga na bango baza kuya kufungula entreprise apo mbala liboso na bango baza kuya kufungula entreprise omoni poto kalanda ezalaki soki outi poto ye okokomona 10 personnes 5 personnes baza kolwanda yo na nsima mwana poto mejiba biloko wana esila ezalaka lisusu te biloko ya ndenge wana mpona nini mpo mutu na mutu akomi koluka mutu poto ono oye na Congo yo wana na kati ya flat panda ye mwa makambo wana ezala lisusu te makambo wana esili ji uye bongo ji uza na ndako na yo si obongisi yo ya yo uyaka bafongoleli yo porte okoti mutuka na yo evandaka wana bachango na nani na basi mukolo ya uzwi mutuka na yo obandi kutambola nango c'est ça oyo mwana poto aza kurezoner eza ndengo wana eza te yo oza kuyaka kaka tangu nyonso uza kuya kende kaka na ba flat non eza bongo te c'est bon flat okukende mpona camouflage wana uye po usala ba affaire moko boye ya quelques minutes okukuvanda na flat po bato bayeba bamona yo te kako na problème to mais l'essentiel uza na base niye misanga ndenge tuza boye lelo tuza koloba wo ba Rwandais bazonga epa na bango tuza kubenga na ba Rwandais po ba Rwandais baye kozwa mbongo na Kinshasa na mboka na biso RDC ba mususu basi batonga na ba est wana mais lelo tuza koloba balongwa tuzongisi ba misusu tango bazonga wana na ba mboka na bango batonga eloko moko te omoni te bake na pasi uzongi na mboka na bino utonga eloko te peut-être tolobi te barefoule yo siko yo ozonga utike eloko te ozongeli bandeko na yo omoni te ke là où sonne bien te un jour mundele pa kolwala bukaka boya moka lobi non na minute tomoni makambo siko échanger je mutu na moto azonga pa na bango avion ofele babandi kozonga sebini okusala nini yo za kufila kaka hamburgera uza kufila kaka maki ubie mutuka c'est bon tango zana makasi tango kununa na yebi te soki makambo oyo naza kuluba
ce que naza kuluba babe kako na problème to kasi naza kuluba bande kuna ngai mubi misa image ya RDC oyo ya kalwana te tout changer nanu ba comportement ya kulwa kisaka quand même RDC tout changer comportement tout lo akisata changement de mentalité ya mutu non tukuku vivre ndenge nyini na ba mutu akukuzala ndenge nyini iza bongo ezatende naza ko bobo po ya kusabone na site nanga s'abonner na site nanga utali usabone pe ukomenter numéro nanga yango wana ya WhatsApp ukomeli ngai tubanje kusolola pe na privé ekusale bien Bruno Lubika mbongo wa propre Bruno wa ma Bruno Lubika mbongo wa propre akenda ka États-Unis azakuya asakutonga moi chantier na ye omoni teke ça va dire na yabite soko naza kuluba mabele nyibe naza kuluba ndenga nyi Fondation Patrick Tshisekedi wa mao continuer na oyo ba vision za nango Patrick Tshisekedi wa mao tuzana simana yo Dede Munyato Dede wa mao soko tele mwana mubali umeli mai umeli soyi Dede Munyato pembeni ya Patrick Tshisekedi majunda wa mao bebe Dede Munyato majunda mubali chitoko bambote na yo esikozali tout changer mentalité tout changer manière ya kulwa kisaka image ya RDC jibanda batu mususu baza kulinga baya baza kubanga batu mususu baza na bambo mutango bakuyaboyi akukusala bilanga na bilanga wana tango asali akukumemata 10 personnes bakei uzokumona te chômage za kusila mwandamu bato yo baza jibanda nde bakuya tango bakuya na ba nani na bango misala na bango yango biso to chikali awa tozui misala chômage za kudiminuer wandambo ce n'est pas nous tout le gouvernement ce que tout ça tout le gouvernement tawanyi wana za pasi bande ko bazali banda nous zui bambo nous ya na chinsans nous ya nutonga tawanyi nutonga naza kulila nous ya nutonga mwana poto za kuya yaka na vision kuya kaka te voyage imbécile moko boyo za kuya kaka nde mwana loko ni tonoji tuyoko ka ba balokota ka biloko kuna na poto non c'est ça balokota ka biloko ba kuku lokota ba lutu ba verre ba ngani wana mais dit fa sala panda ta 2 mois okangisi biloko nyonso wana olokoti di changwa tana conteneur utondi si conteneur mais dit uche yango na mai e yawe di okena boma wana obimisa yango ba conteneur ubandi koteka tuzo kumona bana poto mwana poto aye ya mwasi ya mvali avandeli biloko na ye avandeli balutu na ye ba verre na ye aza kuteka yango moko ti esiligi asali oyo akokosala ye wana simbenzela azo mais tutala ba faire uzomuzana ba faire te yo kaka nde wana ye kaka utamboli awa pa uzongi c'est ça c'est la fin pian makambo wana mulimo wana kutunga na boya yebisa Mado Madeleine kadiambuzi aboye eloko wana yaba ba faire maseba bobo ba faire esala azasiro na zakuluba una lobe oye bato ya kuyoka ayoka oye ya kuyoka te kako na problème to tukutuna na kitata ya ranjikita na kitata wanyi na poto wano shokomi mubangi okenda yesusu musalete bayeli yo kuchikolo facteur usale ndengi ukuma mubange uye na kongo na yo uvanji na ndaku na yo balocataire baza wana oyo mwa $100 wana $50 di uza ku vivre à l'aise ukuja kumukuja mbongo na yo yomo so ukuchika bana kuno chiki bana yo kuvanda fongola ba faire je chinsanse di ta RDC mubim ba ouverte
difficulté na biso awa eza kaka po fond de démarrage eza te. C'est pas qu'on a un problème to na bandeko oyo balwandi nga to asegrila na seli bino nous s'abonner na site na ngai Kadiambushi TV ou s'abonner ou commenter ou aimer numéro na ngai yango wana benga na numéro wana tout solo là benga na privé komela nga na privé tout solo là et vous savez bien la ringi bino mingi kasi bandeko na biso ya ba internet nous changer bandeko na biso nous changer nous teka image ya RDC na lulenga bien on a yena yebisa bino yango wana na pesi mbote na ye moko oyo aza na sima ya kamera Redi Mabialo Amesi ye mutu asimbi kamera na pesi mbote na oyo aza na montage ye moko Kadiambushi ye mutu amontaka mwa biloko wana Bruno Bibi mbongo a propre naza kozela yo tatushambo est très fort du président Fachi Beton juif noir le Congo au Congolais azana chinsas omoni ndanga za koya kusela bafere c'est ça dit asali bafere wana zone lobi kuno no moyo akomi ministre yo vandira ka wo je suis ba français ya ndambo wana na mundela ngo kutasala français oyo kuti yo lo baka mundela azomona ngo lo uzako kusala rap na oro uzako lo s'abonner na site na ngai en tout cas soki nous l'ondie miso bien nous se pris nango moi ba remarque sur les alliés nous sali ka kona problème to ba critique ka kona problème to mais nous mo s'abonner na site na ngai nous partageons et vous savez bien Mamu Gege na Tatu Feli na Toronto tango za kotangisa bana wana mindele na suka na bango tangisa ka pe bango mbote na lingale za la ndeni bango te na bino toi c'est de dire mai bana kin bana poto bana monde entier je n'ai qu'à moko ba s'abonner sur Kadiambushi TV. Vraiment tous s'abonner massivement sur Kadiambushi TV. On est là bana poto bana Kinshasa bana RDC Congo donc biso tous s'abonner massivement na Kadiambushi TV. O lukanga wapi va venir à la côte. Ma côte dans les deux à côté, on va gaga bien, bémission, tout sauf rien.